motema na kombo na Yesu. Amen. Amen. Yesu asala kati na moto agoyigoyi te. Amen. Amen. Ote bagoyigoyi baza ndenge mibale. Eza na goyigoyi mosusu makambo azosala ngo na se soki ebimi okoregrete makasi. Amen. Otomona kwa lembele me makambo azosala eleki kutu ndoki ya nganga. Amen. Me Yesu aza bongo te kati na bomo ya moto. Yango lelo eza toli moko munene. Eza toli moko ya esengo. Amen. Toli moko ya moto oyo ayepa na Yesu mpona lobiko. Bana Nzambe mokili eza kitoko te, mokili eza mabe. Amen. Mokili eza ya bitumba. Mokili eza susu ya esengo te. Mokili ekomi ya mawa kati na ba oyo bandimi Yesu na solo. Bitumba nyonso tozomona yango na se na moi. O Satana azobundisa baoyo aye te. Boye yekuta azopesa bango makasi po ete bakompli mission na ye. Me azobundisa bo baza na bilemo na Nzambe kati na bango. Bo bayambi Yesu lokola kolo mpe mobikisi. Po ete mission oyo aye ezali kena ozonga na bokonzi na Nzambe te. Ozonga esika outaki te autilize molimo na yo kobanda na libumu na mama ti ndenge obimi na mokili ti ndenge mpo okokende na se na mabele. Amen. Me liloba na Nzambe kati na bomo na moto eye nde kolongola moto na kati na esiko wana, eye kolongola moto na kati na boloko wana. Amen. Yango moni na molimo mwana na Nzambe azolakisa moto azotelema azopupola nzoto na ye, azopupola nzoto akweyaki na se atelemi azopupola nzoto. Eza na baike ebele baza na nzela liloba na Nzambe baza ya kokwea na molimo. Aza na courage te ya kopupola salite po etatambola. Po te moto soki akwei na mabele kotelema na eloko liboso apupolaka salite oyo ekweyaki na bilamba na ye etusaki ye. Ntango oyo okwei na kati na kokwea na kondima okokwea na kati na bilembo ya salite, okokwea na kati na makambo ya mabe. Makambo mabe na eloko nini ekososo soki eza mabe lumière na Yesu mwinda molimo mosana nde kososo ekete naza mabe. Omoni moto na nzela liloba na Nzambe soki azangi kose corriger aza na kindoki inconscient. Amen. Soki azoloka me azoyeba te ke alobaka. Eze mpe na baike na kati eloba na Nzambe baza bandimi lokola yebi te kaza mondimi. Soki azosala ondire ye lokola ye te. Or pa Yesu azaka moto ya position normale. Oyo oyo ndimeli ye aza moto ya tout droit, moto ya lumière, moto ya vérité. Moto azotambola kati na solo. Yango moni ntango yaki kondimela Yesu lokola kolo mpe mobikisi. Surtout mawa mingi na baoyo boye basangani na nzoto mpe makila. Epi bazososo ateke nzoto na Yesu na kati na nzoto na ye, makila na Yesu na kati na nzoto na ye, ifo monisa bilembo ya lobiko. Me ndenge nini ezomonisa bilembo ya lobiko te, ezomonisa nde bilembo ya kolela, bilembo ya kolelisa bato na mokili, bilembo ya koyebisa bato pasi, bilembo ya koregrete kombo na Yesu na bomoi na yabi nga nano nakokende kosala nini kuna esika oyo azoloba be azokende kosambela. Nzoka nde bomoi na ye ezokoka na kutu te na moto asambelaka na vanda ata na ndako kende akolekisa ngonga kuna. Sedi bapastere na bino bayebi kolakisa bino liloba na Nzambe te. Nini esali esala mabongo bomoi oyo oza afisi yango ndenge oza kobika nango. Yango moni mpe kanda na Nzambe ezotema likolo na bomoi na yo makambo te ozosala mo esimba ezali. Po te osali bombanda na Nzambe mpona nini makambo oza nango ezobalana te na makambo Nzambe alingi. Meme na bomoi na bato na mosuli boza na bokamarade boza na bavoisin mais soki ki voisinage na bino ezosima na te ndenge na kobika ndeko tongo ekolamuka na bino akoswana bute ekolamuka bino akoswana lete ekokota po ekakola bino ekosenga nini soki mwasi nde azotiaka makelele wana mobali akosenga azwa nzela ya kokende koluka ndako mosu akofutela azwa kutu lokatela tia na ndako na ye akende koluka esika mosu mpo aluka kimia. Amen. Eza bongo te mpona nini po ete liloba na Nzambe oyo oyambi oyebi koutilize yango te oyebi kosalela yango te ekomi lokola bitumba na bomoi na lisusu bakomi kofinga Yesu mpo na bomoi na yo oyo ndenge ozomonisa yango liboso na miso na bato. Ndeko lelo ndimeli Yesu lokola kolo mpe mobikisi ozongi nsima oke kotambola esika ozotambola ndeko banzambe bazali ebele na se na moi.
chino kokuta nzambe. Oke na ba indio kokuta nzambe. Oke na ekolo ndio kokuta nzambe. Na Kongo kutu soko oke na ba betinike na betinike kokuta ba nzambe ndenge na ndenge bato na bato. Na oya ba ngo nzambe. Me na kati na nyonso to eza na se na moyo oyo. Nzambe azaka moko ya sali likolo na se. Parce que ceux qui m'apportent ezali, amen. C'est que likambo ya solo ezali. Ceux qui pirate ezali, original ezali. Parce que pirate elimine na original. Original nde lakisi de pirate ezali. C'est que ceux qui nzambe na lokuta azali, nzambe na solo azali. Sili nzambe na solo efata na nzambe oyo obondelaka. Poza la fiere na se na moi. Ndeko luka nzambe no na kati na solo na molimo kokuta na pia koso seto keno na za kati na yo. Point de lumière. Yende bosembo. Otango ndimela Yesu maseba chako maboko bayambisa ki molimo mosantu. Amen. Molimo mosantu bayambisa ki wana nde lumière. Oyo zo batelango. Yango bone mikati na baseka zomi. Ba oyo boye bazalaki na petrote moye mwinda na bango pelezate. Mo ba milengaki na mwinda na bango tangu mokonza yaki mobali na libala yaki. Amen. Bazwaki esengo kote mobali na libala yaki na lumière ya makasi. Ba akuti pe bango na lumière. Mais yo so bungisi lumière. Mo ta mutukata kolela kosengaka Yesu. Yesu na ko comprendre ki na ngate. Lelo pe no ke l'église était, ato église était. Nzamba kotikala kanza Nzambe. Yondo kotuka yondo koyeba. Eza na mukolo moko okomona keno kosambela eza très nécessaire na sena moyo. Okobela komona Yesu na motatindi yote. Okoluka Bible motatindi yote. Okoluka bosai na Nzambe na motatindi yote eza na ngongango. Po esali makebele kati na bato. Boka kabazaka bachu. Boka batelemela kaliluba na Nzambe. Basuka akala koluka Yesu. Na ngongoyo esengeka Yesu aya pote kimeko ekoti. Yongo moni na sena moi longola loleno na nzelo soso di solo. Longola loleno na nzelo soso di lobiko. Moto alengolo te, moto pe azimbiso te. Yongo moni lelo Yesu aye koyebisa yo, abe aye pa na yo kotelebisa yo. Lumière na ezolinga kongenga na kati na yo. Me azosenga yo na nozo na kati na zela bosembo. Potango za kati na zela bosembo, bosembo nde liloba, nde mwinda molimo mosantu. Tango zongenga na kati na yo, esika yo zalamaki na ngo, nyose kongenga na distance moko mulai. Esika libala ne bomba komona te. Omona. Esika mosane bomba makomona te. Omona. Esika bozine bomba na komona te. Omona. Esika bakangaki molimo no ya ko telengana. Okozwanzela ko se délivrer poto kososo ya kina kangana. Zoka le place na zaki na kati na poto. Nazotambola kaka boy makambo si matezo kana zaki bloqué quelque part. Et donc on est là qui ko za bloqué pour na mwinda molimo. Yango molili eza satana na bilembo nango. Pote molili de lokuta. Na kati na molili oza na pali na privilège ya kosala nyos. Pote solo il faut bato baluka mona mwinda. Po basoso le kinyo ka simbiara. Et c'est ça yango. Et donc ozo sala c'est ça yango. Dikamolo c'est ça yango. Akozwa pe popi akangisi popi alati popi na ba mulai azwi nzete atie na popi atelemisi bo azo bouger popi obi moto mulai ya pona ni poza na molili mais soki pona ba ataki nzete atomboli yango eza moto te moto na mulai bongo te o découvrir pote poleye mwingi emengengi pona ni ozubuya mwinga na vina zi ozotambola nango ekopesa litoma te ekopesa esengo te ozotala milie ozotala esika ozwami moto na moto ndenge Nzambe asali epai na ye po te azala okoki komilongola te soki Nzambe atie no lisuni na bongo ino te. Amen. Makambo soko se force nango me soki Nzambe asungi yo te na kati ya likambo wana ndeko kolemba yango moto ya molimo asengaka lisungi ya molimo mosantu. Courage eza na yo ntango ozopupola nzoto il faut telembo otambola pas okoyaki opupoli nzoto olongoli salite. Ça c'est la purification. Il faut kolunga koni komipetwa kopetwama ndeko moto il faut azalaka na ngonga mosusu amizwi azwi kiti atie kiti amizwi mpe avandisi na kiti abi folani jamais vanda nanu wana tala makambo osala eza kitoko te makambo osala eza kitoko te kobanda ntongo ti pokwa na se
bise nazo kotambola mokoni noso sala mo olinga kutu ba corriger te olinga kutu ba personne reproche te yo kaka vase na maloba yo moni ke molimo na mbinga linga ke shekete kati na moto molimo na mbinga linga ka ba avance na ba avance mais suka na ba ke ne obeta beta miso lokola nini tabanya kuti isabo akumo tata aka miso kabo okomo kola soba liboso na miso na bato loba lisusu bosilimbisanga bolimbisa loba bolimbisa ekomeka bole bokolimbisa na nini bolimbisanga onaloba verite oloba verite na nini po te indeli yo ekomi ya bulu nzambe azotikala nzela akokende me azaka nzambe na yo atiki bana Israele batambola azaka nzambe na bango me ntango atelemelaki bango amen ebele bongo ezalaki suka te na bango te nzambe akolongola yo po te asoveka a nation na yo nzambe akolongola yo pene ya mobali na yo pene ya mwasi na yo po ete yo kaka ozwa liberté aza capable na nyonso ntango ozotia kiteti tambola nde bolingi akolongola yo mwana pene ya mama alongoli mama pene ya mwana po te mwana azwaka nzela kotambola po te sango malamu eza na nzoto ya mwana na esakola po te misio esoye nango po te bato basakola nde liloba na nzambe bato babongola mitema ata bakozwa wolo mpe palaka ayebisa bango ke ekotikala me eloko litomba molimo nde eza nécessaire bozwa mbongo nyonso tu na se na moi bozwa bakisi nyonso na se na moi bokoma banani na se na moi probleme eza te me mokolo na suka eza kopete mpe courage na yo te yongo moni keno ntango obela me moto aza kuna te lokola aza te nda mobali akomi pedi aza epedi te mpona nini courage ezali ovandi kabo bakolekelo kabo amen bakoya kutota na ngongo mwasi aye na ndako na makango akomi na ye obo frere yo mpo ozotala oloverifie nano na molimo na mosuni alondimi kaka bo frere makambo mpe esilika na ndako na wana amen kusoba mpoleme ozotata makambo ozomona zoka nde molimo mosusu abimisa tala jésus christ azotambola bazosele confusion soda o nani oyo mwana azobanga bato ndenge nini te azoloba makambo ka polele kote aza ye azaki mwini azolinga alongola bino na atali age ya motu te aza na age moko buke me bareponse azopesa bafarisien ezolekela makanisi na bango ezobulungisa baide na bango ifo ozala bongo na vie ifo ozala baelema moko na motu na yo oyo ezokomplike bato bazoya pote baye na posa mabe me moto ye na posa solo ifo azwa esika ki yatinga na motema na ye na maloba oyo maloba ezobima ifo epesa moto nde lobiko maloba ezobima ezopesa moto nde courage yango mona nzambe azolesa lisusu moto ye moko asimbi kraka akangi kraka pe akangi kraka kwe molimo na nzambe yesu mosambi bandimi bango moko babikangaka na boloko seke eza na makambo mosusu ozoprofite nango bosolo ozomona kwa normal mais ezobloke vie na yo moko mpo longola kati na boloko oyo moko mikangi fo yo moko nokosa sezonga lelo kosa sezonga bibolo emuka nazalaka nango na sango malamu okolaka peke nokolo soki opambolinga nakolongola 1/10 nakolongola 10 nakosomba batole awa nakosala boprojet yesu akotisi yango mpe andimi projet mbongo mpe ebimi bapesi mpe mbongo mozwi mbongo wana otali badepase na yo otali bakalkile na yo otali makambo na yo nyonso otie yesu na tura ya si obotali ke yesu nde apesi yo me lokola amonanaka na mosuni te asalaka a travers moto asalaka a travers bato ntango so akotaki epandeko moko akotaki na nzela société moko oyo bafuta kotelelo bafuti yo me azotala yo abese makoki ozwi nde yo olobaki kobanda lelo na kobanda opesa bible kobanda lelo na kobanda osala boye mpo na pasi moto alobi bilobaloba me ntango bisembo ye moto achange nationalité nalobaki kaka mpo naloba okokundanga naza na miso akomona esi bakunda moto na miso akomona nalobaki kaka mpo naloba achange nationalité parce la réalité est venue bosembo sikoyo ye salela sikoyo bosembo wana abikata nde ya te epeso pasi mpo na nzambe kokisa yango mpo te na nsima nango oyebi ebombani te mpo oyo apambolaka ye nde moto azosenga yo ye nde moto aza na aliase na yo ye nde moto azosola na yo amen yo okomona keno esengo ekozala na bi na yo okozala lokola bato nyonso te bato bakolula yo ata na moke na yo bazolula mpo te abike moke na ndako ya moyengebene eleki wolo na palata na ndako ya moto mabe mpo na miniti seconde bakolongola nyo ezo comprendre nango amen wolo
na yo ata mwele kolom ke na ndako no na kimia oyo sazo sala nkati na yo eleki boto aza na babuzu ebele po soki lelo bikila ne kwai mbala moko biloko bandi kosika biloko bandi kobe me ya yo bikila no komuka wa kaka yo ndo bebisali asinanza lelo pase no koma kati na bato ebele basi lokola mibali bazo se reconnaître te bango moko no conscience ezali te azotambola lokola mutu bongo ka bongo même so olati otali elateli okomona elateli lokola lokola bato lokola basante mais so babimi kuna libanda okomi lokola o nani Superman okomo kwa Superman olata ela mboba obenga ngo makaku mbwa mutu mobima lati makaku mbwa oloki nono nalati makaku mbwa olati makaku na nzoto olati na mbwa pite na nzoto makaku kilikili ale mbwa pite na nzoto ozotambola yo mutu mobima mwana masipota manalati makaku mbwa tango okokoma je osuba ndege ifo longola bilamba nyonso komi ndoki makabusu mokili ezozwa ezokosana nzoto na bino seke boyebaka eza mabe ezobebisa bonzambe kati na yo ezotia limiere ekoma butu ekoma molili na nsima na ngolo banza bazoselanga te na kokota libala lelo libala ezombanda te ata nasali nyonso mobala amonaka mabe yo ndu oyebi oyo ozosala teke eza mabe ye nde azomona mabe lokola azomona mabe azopamela lokola mpe ozali na inconscience na vi na yo oyo azoutilize kati na za cet esprit te wazo utiliser kati ya cet esprit au kondima foti te so ba so uzukuna ko alia yo amen ça passe bongo ya mwana na nzambe za bongo te moto abiki na liloba moto azotama liloba limite eza na vie na ete lelo totie limite mais lobi yesu ayebi ndenge akosalela tango kwa ina foti telema kupola nzoto tambola nzela liloba na nzambe ezali bolengo na kote kotika na libela te ozotika libela ovandi okoma moto moko baya koluka kona kampagne papa ovandi boyaka église te papa ovandi boyaka église te baleka yo ozomona ngaka okomi lokola mwa mokonzi wana bana bakambi bayeba ekoluka kangati lokola mikono ko na mona esina église te yango ba ekoluka kanga omona nga na oluka amen na kwa koluka ovandi na kwa oluka tina ozonga okomona pete na oluka na koluka oyo ayaka awa peut-être sur la mala bona we koluka na nini ngwe non ata ne koluka so kolingo ya te yo moko na vi na pote tango nimela ki yesu na mosakola azalaki te na mote azalaki te yo ozalaki yo na nza tango so ngana te ko maboko te ye pete ko maboko te moto te ko maboko moto musu yanga nini na ke yo mangamba ya kokoma yo ko asaki na mukaba na kende ko lukaka na tambola kana ba ezo ka bululi wana ozosali omemisana ni ngambo ya libolo sembo ya yo moko oyo moko zoluka yo moko lobi ozala malamu ese nani akozesa moto mwana ata bato bayokela mawa ngongo ndeko soki ozoperdre courage na vie na yo mpo na koluka ozala mane euta na likolo ekoya limiere esengengeli yo verité yango ekiteli yo bosembo oyo ekiteli yo ngolu na nzambe ekiteli yo luka maela molimo luka maela molimo oluka nasala nini mpo na olobi nakoma nani eza na basi mosusu liboso akota libala ozokuta ye na fone na maboko mpo na nini azalaki dia na mayele akoyeba kino nayebi lobi te soki ekozala ndenge nini okuti mpe na fone na maboko alukaka mpe akuti mpe na mobali mpe asungie eza mpe lokola tosi mwana na biso omemi charge amen lokola mpe omemi charge yo moko mpe omitiki na tiare na nkongo oyo omitika charge amen na mibali oyo lelo azwi lobi azwi te okopona mibali okopona zoka ndia lobi limiere yango ya mwana engengele yo na limiere wana bosimbo na tango nguya na nzambe kiti pole kiti na kati na ngulu na nzambe kiti merge molili ezozingela mokili bakisi ezozingela mokili nzambe atikali kanza akochange te dere akosala makasi kati na ndenge asalaki na Daniel ata Babylone mokili mobimba eboyaki nzambe na solo banyokoli ye babwaki bisika nini me nzambe alakisaki aza nzambe mokolo yango bato nyonso to baki tofukamela nzambe tika ete liboto no bafukamela nzambe ozosalela ye po te basosoli keno ya solo makambo olandaka eza ya solo me lokola ozolanda okwa joker ozolokola joker ozolokola se ndenge nini wana amen ababondisana amen abazolakisa nde osolo mpo soki oboyi solo lobi nzambe oyo tozobondela mesa mosanto lobi okota
mpenza bobiki na ye na passe mobali bobiki na passe akeka boyi amen tali kambo ezala papa ezala bongo amen bandele susu bobiki na mobali na mwasi no na passe ka boyi ale yo ozwi bomengo ale oboya ka mwasi ka boyi ezala lobaka likambo ezali Fote ntango azalaki nango te ale impolitesse makambo mosusu ezalaka te mwa likambo na yo ale na famille owo kuna azosala boye kuna boye asukolaka kutu te nyonso tu ya mobali mpo polele azaka ngumi apiaka mokola kozwa amen ate oboti bana 6 oyo ya mindele atiko te yo omoni na vie fo kozala miso ya komona bi yesu pesanga maye opesi grade occupation opesi grade esika makambo nyonso tu ezaka molimo na mbindo te makambo nyonso tu ezaka oyo babala butu oyo basa butu lokola bango basi babala mokili mobimba bamibala ndako moye bazesu na mibali bazesu na basi eza te moye mpe basi ya ndako bamibala ndako bazesu na basi eza te ekomika oyo mobala butu abali oyo mwasi ya butu abali oyo mobali yana mokambi abala na mwasi ya butu akipa kutunga te mibala ya butu na basi ya butu balikipela bandako osambela pona mobali ya butu adomine yesu kati na yo se kozosambela te yango lisusu omoni moto azokumisa mobali ya butu aza ndoki nano akaboni na kindoki te soki ozomona moto azokumisa mwasi ya butu aza ndoki nano akaboni na kindoki te il faut ayambola ayeba esika nini asalaka makambo wana ayeba esika nini liye wana ekangaka ye po ete mobali ya butu na mwasi ya butu aumela na nzoto ne zokande limere soki ekiti na kati na bomono bilembo ya butu esani kima na pete nyonso sake balobela bango ye moko amonika butaka bakomona nga abata mpo mobali ya butu ayaka na esateli ale akeye libela mwasi ya butu ayaka na esateli mpo soki aye na teni okotuna ye outi wapi oye kosala nini me azo ya sateli mpo okotuna ete ndenge azo ya sateli koya leka kosoyebi ntina na ye mpo tayesa sateli siko soki mwinda ya molimo mosala to engengeli moyo engengeli asengaki akinazoka solo pote mutakala ne wana na mwinda na bato nyonso tu bakomona ye akimi abatami yango moi soki libiere eza na kati no mobala butu akosakana nao te mwasi ya butu akosakana nao te freinage mpe ya bilembo wana ekosala na vi na yo te ata lelo aseke bazo oso kinza oyo nyonso tu okisi na kisi mwinda molimo mosusu eza na kati na yo bakisi na bango ekozala déranger nzambe atia likambo na kati na yo bakoluka yo bakolota kuna biso soko lingo bika kende pa mama wana soko lingo bika kende pa tata wana soko lingo bika kende na église wana basakana biko baosakana eza tango mais tango na nzambe mpe ezali yongo monike na ngongo oyo eza ngonga te moto azala kaka ozovanda kaka ako okolelalela komandela oti butu ti lobi amen mobali mombazole nini oyo mwasi azoni okolanga oyo mwasi adeseba mobali azolela ebele basi batozi ozolela okomona mpe mwasi ozolela nini na bote nyonso esili soki boza esika moko efo bosololaka libala ezaka esika kosolola yango moni yo na libala na yesu bozosolola na ngongo soki boyokani bokotambola malamu libala efo kosolola koyeba na baide yango ozosola na yesu ozoyoka na ye na baide yesu alingi nini natambola ndenge nini nga mpe epa na yesu mpe nga mpe nalingi yo mpe epa na nga osala mpe boye epa na nga mpe osala boye ndenge nini yo bosololaka ntango yo ozoloba boye ye azoloba boye yo mpe kuna na motema na ozoloba yo mpe na mabondeli ntango obondelaka ozolobela mpe yesu amen seke bozosolola yango nde boke bokotambola malamu soki bolingani mpe botambola maloba moko soki libala ata oyo bapesaki yo mituka oyo bapesaki yo bandako oyo bapesaki yo mbongo mwasi mosu abotika ngo mpo azomona malunga te azomona lobiko wana bia ata lifelo ezalaka boye te mobali azalaka boye te oyo mpe bapesi nga nde lifelo nini ata bozina ti nati ata libre epa na biso amen soki mpe epa na biso baboyanaki ete epa bakamarade moto aboyi mbongo moto aboyi ndako mpo na comportement seke na vie ya moto se comportement eza mabe ekobebisa makambo ebe bosoyo moko loba comportement ni ozala liboso na yesu soki batali elongi awa ata mosusu lelo oye mabondi eligeyangani semaine okomonana te libala nini ezaka na congé papa omoi libala libolingo eza na congé soki bolingo ekomi na congé fo bokebakeba amen
Ce pas qu'on pesa na ba projet na bolingo faut keba yekeba. Ce que yo pesa ba projet na Yesu. Bolingo na Yesu asani. Yo moko loba. Yo moto pesa ba projet na Yesu na bolingo asani. Yo pesa projet na bolingo na Yesu asani. Tala. Omoni ndako oyo babenga ngo ndako na Nzambe. Esika bonganga na Nzambe sani esalima. Kuna tokei okuti ndako ya nganga kisi. Esika bonganga kisi esalima. Kuna babatelaka pe bakendeke ntango nyonso po te bebitina nango. Me yo kende kuna loko ebitina nango te esali kambo rien. Me yo yebitina awa mozo néglige tina bonganga oyo po te bonganga wana elata nzoto na yo esala misala bato balula batuna biyo osimba kisi te na simba kisi te na simba ye Yesu. Siko Yesu yango simba wa mpo nazoluka ngo akoluka akomi awa ntango mpe azokoma surtout bandima sika mba moko sa fungoli motema ifo nzambe asali oyo mpona nini te ozopesa valere na bonganga no te ozopesa valere na bonganga no te obonganga ekosikola ekokangola ekopesa esengo ekokata bandoto ya mabe na ndoto ya mabe na kosa mido bima mabondeli tingo bilembo wana epanzani amen lelo nazokola na kimi ata mitungisi na nzoto mpepe ezoloba nde nzambe kati na moto soki mopepe eza na kati no nde moto soki mopepe elongi moto bomoto esi ata oza ya kolema me soki ozoloba kaka okundo te so bakundi yo bakokanga bango na leta amen ya bongo te pema nde mutu ntango ozopema wana nde mutu nde wa soki pema elongi makambo nyonso esili soki obiki asalembi fine ekingo moto oka toyoki afinaki ekingo leta ekangi tika ye soki akosala kombede mikolo azala wa soki bokoboya kopesa biloko bino nde bokoboya kopesa biloko me azala okwa anyoka kaka wana oye kotala aopema kaka oyota nini nakufi nano te oyo mpenza amen obenganga bapaster yo moko ayebi babenge bapaster obeta mpe mopango opa omona mpe mpe atelemi avandi opesanga mai na biloko na ye akokende mokoni bino totangele mikolo amen oyo apesi likolo ye ayebi yango vino pesa na Yesu oza na mbongo te oza eloko moko te ya litoma na bomoi na yo ozangi nde courage po courage ekosalisa moto akoma lobi moto munene salela mosala oyo ozosala zwango na valere misala oyo Yesu ekongengela yo kati na mosala zwango na valere soki otekaka pilipili zwa pilipili na valere amen soki otekaka zwa mosala na valere soki yo ndeko mobali ozwi mosala na yo osangisi na kindumba amen okende mosika te okomprendre ok mosika te ona lingana no shera po aza na mbongo na benda mbongo na okobenda yango ntango so bendi na malade eleki mbongo na valere okende wa ife okende wa cimetière rapide seke yo mpe mwana mwasi osangisi mombongo na kindumba ok mosika te me soki osangisi Yesu na kati ya operation na yo amen nzambe akopa zwa misala na yo ozosala komona yango néglige te komona yango mabe te tika nzambe akota likambo na yo po lobi abimiso na loyenge alibi meme na pilipili meme na kotonga meme na nini zuwa ide notiala mosala na yo po te mosala nde kosala olobi ozala moto munene me soki ozwi négligence ya mosala lelo baomona nzambe na mosala na nzambe bazola mokabele mpo bazobatela mosala na bango na ntina ete yo ntango mpe ozobatela mosala na okopesa dini ozobatela mosala okosunga misala na nzambe amen okomona keno courage wana ekotinda okende mosika me soki oza kaka goyigoyi mosala kaka koma yaya surtout soki ozwaka zemi yango soki olokotaka ngo wapi yaya ozomona mwana na bino te mwana akomi ya sélection amen mwana akomi ya sélection yaya mwana na bino bokipe ata ya akomi ya sélection ekomi ke ekipe ya lopal oyo ayaki na bino atia toya kotia amen boboto bolinga bosema na komona bango,
azalaki azali kozala seko. Santo santo santo. Yawe nzambe tata